yebi kaka na confirmer za moko ko ka monter pour na kozonga prison to solo la ki on a ko solo na yi omona ke le ki na nga expliquer nga eza délire na ye eza délire na ye makam na ye na tuni ye pe age ya mwana ngo alobi na nga aza na 24 ans s'il vous plaît aza na 24 ans pour na mando mona net mo mona moko bo nga bi OK problème eza te na ye ko yebi sa ye yebi sa mwana na ebo ko zala na ye po mwana ya kuna zate nga zake na musala na zana bezuna mwana ID na ye. Koko bakuta na kina mwana ngotangwa yake. Yaki peka na bapo kwa. Ah, soki bokoche epa ya opi. La opi kasa. To opi lasa asala ki pe. Ba ucho sala kutu live mwoko bo. Na shop ya opi na nabakroidon. Kuna bo ebika opi. Asa pe garso mwoko ayebani. Ayebani na Angleterre. Asa garso mwoko akala ya milie pe opi. Na shop na ye. Ba kende ki pe kuna ba ucho sala live na ba nango. Mwana ngo, babe inga ki nga la kokuwa la kisi nga identite na ye aza na 24-30. Eloko pesa inga kimia nanu ya ngo wana. Eloko nanu pesa inga su kimia po. Ayebi singa ke zana batunde ba balanse. Kana nege baso balanse batu ebele. Awa me, ezana vie na biso mwobu we. Aza deja na mwongu na ye o aganyaka oyo na benefiki o eleki batu nyo soba. Pon nenge tozaka na mboka o mtu na mtu zaka na benefisi na ye o azwaka. Soki azo salate. Me vye na biso wana na ebite soki akuma ko luka ba view li susu ya nivu. Azo aluka susu mwongu tina ba view. Pon na nini. Pon deja mwongu ba futa ka ye ba extra benefisi na biso wana. Ye ako kiko luka ka li susu ba. Aki ko luka susu ba aktualite mwongu bo ete po kaka azwa view azwa mwongu. Pon ye ba futa ke extra. Pona makamu na ye kondisyon na ye o ye mwa yebi o ba fute la batu na mbo kwa po. So ki penza sa la ki yaya mwa malamu. O mwoni makamu abongo poto solo laka. Aza yaya nga mwa bali. To yeba ni na pesa kepe ba respect o nyoso leki. Ponga antuka na Anglete na respect takaba na mibali nyoso. Na linga kaba na mibali. Nga na zuwa naka problem na ba na mibali te. Bana basi kutu nakoma ku evite penza vina nga lelope. Ata mwana mwase alukinga na problem. Nena linga kalisu problem. Ata na mwana mwase te. Kala nazalaka shoshono. Hey, rando na mando kango elengi. Na linga isu rando te. Pona ba rezo na nga mwako. O nakoma na ngona vina nga lelo. O na omene. Nakoma na nga na vina nga mwako bo obi no nyosu webi. Na linga isu rando na mwutu te. Nakoma ko mi bome la moto. Nakoma na tolerance mwako oyo. Nga makize mena tika la kozala na tolerance wana na vite. Nga na zalaka soki rando na zoka nguwe lengi. Il rando ale kufate moto epe laka. Na zale su na mondo wana te. Na respetaka bana mibali kutu bandaka la kole kakutu. Ata nenge na komi lelo. Me yaya wana to so la rabia. Na respetaka ye. Soki problem me zali. Amona ki ke ba video ya leki nga soki leza ki. Il fallait abenga ta ngayi sa sœur. Po to so la rabia se envi a moi on a respetaka. Il fallait bien nga asoloni nga tala makamu to moni boza malamu te meka po batuna batu bazalaka na batuna bango asala semblant te ke asakata na batu moko te boye o makamu na bango akoki ko pibi o akoke nango likolo te ndenge yake na makamu wale kinanga azana batu o proteja kape mais le lende na yeko comprendre ke nga zakala nga lava e pa na epo akota le kinanga te po ayebiete kutu le kinanga azaki na akoma kina kanda moko mtu adoze nga po le kinanga mesala ne prison. Alo, alaka ki nga deja tan upe ba benga ki ye. Bon, na kenon de na oken. Vye wana sanke a benga nga, aso olata na nga, tala makamu le ki nou asali atu na nga, nga la inga nou bale, te makamu wana na mona ki deja, na soloni deja na ye moko. Me ye mba la moko ake ko sali la le ki na nga yi, live, a batu bako ta a ridikilize, sanke a bo sanake. Foto ya mwana wana o oh, ya chaki wana azana nu mwana muke azana vina ye ebele. Atapo na kaka respect ya mwana na muke ya mwana mwasi wana. Ako kaya kotala ta mwana na muke o oh, piblie bongo. Asali nanu vite azana na banzile bele. Nani ayebi siyo ke mwana na akosuka kaka na koko Arafat. Po na niko kende ku expose mwana ya batu ya muke. E pui. Na media, tika ta batu baba neki ko panza na problem te, me yo za tata, un jour, sa la ki mwana na yo, nde ba zu ba partage, bo, lo mwana nanu koko, po koko kutu etaliete, ya zane koko Arafat, etaliete, mwana na muke, mwana batu ya muke wana, o kiko bota ye, a o kiyo za pe koko na yo kutu. Makambo bongo ekwelie, ale yo lisu tata mkolo bongo, o kamati eloko kwa bongo, o kiko sale lango, emission, s'il vous plaît. Ok, osala ngo emission o lobi pe ba commentaire na o oh, nyoso ko loba. Mwana landaki yango na zaki na tan ya koloba na o eloko mokote.
Leki nanga kutwa meki koloba nao, o manke na leki nanga ya mwasi lo, ki pasteur na yo. Yo zana po jije batute, on diro zana, o zana, na ebite soko zaka na kieto nanga moko boe, na ebite po bakomba msusu, na ebite soko zaka na kieto moko bo, o lukaka mwaye nyo so ver nga, e simba kate telman na zaka problematik de na evita kaba problem na bana mibali, ti o lukaka ngo ti lelo oke ko zwa muna nzela a koko, ale leki nanga meka ko zwa muna nzela, o pasu kelie li susu. Soa diza ba pasteur ba makizembe, ya ya. Na ebite, so zan la problème, il faut le bango. Po oza miye place ya koloba na moutou te. Oza miye place te. Na ebite, so ki koni fwati na biso e komi na ngokaka eloko nyose fo lo kota oloba. Ba benga kaka men moutou, o ebi source na makolote. Eza te ye moutou, il falo tou na ozwa renseignement ya bien. Eske ye moko koko Arafat moutou azwi an wapan. Ba video koutou ya minene. Pona kele nanu mulaite. Ba video koutou. Toza na aktualite moko ya munene ya mabe. Oyo toza pe na petite sœur na biso na communauté abalaka. Azaki na libala. Mobali na ye azo abuse na bana na bango. Soa diza pona. Lisola ngona la nina nubiente. Azo violaka bana na bango. To bana ya bakamarade. To bana na ye. Wana aktualite ya munene. Oye za nemile me. Ya ya. Wana na moni. Place o lobeli ya ngote. Otika liko sela ngo live te. Wana kutunde actualité ya mabe ya munene oh mutu nyoso azako se azako complain na makambo wana ke petite sœur abalaki mobali ne azo abuse na bana wana to moni place au pese yango conseil te to moni olobeli yango te me ya kokoka kake et puis koko ngo azalaki mutakala te aosa délire na ekar ndenge zalaka bazalaki pe libanda te na parc te na chambre te. Basalaki na ndaku, mabende na mutu oyo azwi a publier bango. Eza kaka ndenge bazo publier. Na mwona kama kambo ebele ele kaka ao ba publier kaba tu ya bami. Takala kutu, natikala kwa mwona place yo ya ya. Avec tout mes respect, natikala kwa mwona te yo ozu ango sale lango live ndengo sale li ya koko. Soko zaka na problem na nga na yebite, pon ndenge na barefe, otala kutu bango toko tala nga. Na ebite peut-être on lukaka kaka eloko moko boye po na makizembe. O sa kanona ki eto non deja evanda on lukaka porte yango bimisi lelo. C'est pas gentil po actualité a munene ezali ezake petite sœur na biso abala o tobeta maboko ke baleki bakomi ko bala. Libala akenda zoka ne akenda mobali wana azo violele e mwana soki bana na lisola mwana zoka ngo pe a biente. Actualité o yo okokaki ko sale la live ya mwana. Po eza histoire moko vrai ba kangi makambo ngo eza na police actualité oyo okokaki ko lokota na Angleterre o ba na kotalisa bato o pesa conseil et surtout na ba futur marié lisusu o ba ko bazolo ko babala na ifo batala ka mibali ni ba kokiki ko bala bino po mibali soki okuti mwana na mwasi na bana na ye ifo zwa ye bana na yo ba conseil wana nde na moni place o partager e jina ngeso po nzambe. Na uti komo na place oyo o partager eloko wana te. Na uti komo na place oyo o partager eloko wana te. O partager yango te, o lobeli yango te, kaka makambo ya koko Arafat. Na ebite so ozaka na problème nanga, o luki nga to solo la. Koko Arafat asali oni. Kutu nenge zana. Na ebite, po nga na soli na e. Po, koko. Peut-être, oyebi na oyete. Po, modèle a linga dili na yo. Po, a linga kene prison, a mesana ne prison. Mais, kaka lelo na po kwa batu ba tche video na o ba lakisi ye, amoni yo na live. Po, atala ki angote ba uti koti nede live, oh, say laki ye. Ye moko, ayoki mawa, a omo na nenga o dili note. Na ba raison personnel, abi ya ya. Ah, nazo bakutu nenga na obanda ko luke la tato, te po, na oke prison mba la moko. Oza la biloko moko bo na presence na yo o ebi ki sewe pa koko. Miso to yebe li yo na Anglete olobela ka matanga. Yo yeba ka atam to akufa lobi yo yeba ka deja. Yo oye olobela ka mingi makambwa bibembe. Atam to akufa ne lobi yo zara dejo so yebi dejo so prepare ni nyo koloba. To yebi yo mingi o revela ka olanda ka mingi makambwa ya bibembe. Na yebi te so ki po batu ba dimine ko kufa. Oze su na loko wa usala te okomi kokota sikolo ba fami ya batu ya ya. Pour biso to yebeli yo référence non Angleterre oh yesa kabibembe
Ata soki mtu akufa lobi oyebaka deja place bakolela ye oyebi deja ki akufa lobi et puis soki mtu akufi mtu aliboso oyo ayeba kezalaka roli oyo biso toyebi yo na yango na kati ya Angleterre siko komi kolandela ba vie privée ya bato mwana ya bato ngao na olobela kokote mwana na muke ya mwana mwasi wana oyo mwana teke obebi sina reputation na ye oke ko expose ye na Facebook bato bakoma kotala elongi ya mwana ngo ana mwana muke ana mwana muke me yebaka ako po koko akandela ki yo yo kyo za kwa po yo linga wo lukwa nde bato po rando ya ma koko yo linga kyo lukwa bato me koko alinga ka zala na musala moko te alinga zala tanko lukwa bakute koko alinga ka dil na yo me yo olinga ki nde onuka bato ofuti bato babundela o me koko alinga ki aya ye moko me tango batalisi ye yo na video ayo ki passe ayo ki na mabi ya na na mona kutute po oye zalo kola komi me misanga mbo moko bo ezala kalango deja na yako latango donc sans sert plus à rien pour abandon au canelo to be honest abandon au canelo yesa malam ta pour nini koluka ka ba problème koluka ka ba biso to yebeli yo na bibembe yo e ba kata mto akufa lobi yo so yeba ki o annoncer deja place ba kokunda mutu roli o biso to yebeli yo na communauté et ça la ka bien roli no e simbo o komisi no ba vie abato oye binga iti. Nga makaba na mibali te. Siko ya boye soki mwana. Eloko penda na yeli a peple kongole bola nanga bia. Soki kasi mwana na zala ki miner. Oye zali ko lukela. Le ki nanga prison. Wane za deja ko funda ye na police. Bota la mamazo sa ofundi ye indirektema men. Oza na. Oza kutu. Oza na rita. Oza li na o eloko mwoko te. Po mwana na zana 24 ans. Aza miner te. Aza majeur. Tant si on kanisa ki aza mineur on losi misale ki nanga touche eza mute mama be tata osala makamuno osala ka continuer na musala na o mususu o yo sala ka lukaka ba actualité o ya malamu actualité ya malamu eza a o ba mobali ya mutu azo violer bana butu wana o lobela ngote makambo eze bele a opesa conseil na kata communauté lobela nanu makambo wana lobela ngako na yaki nanga ofinga ote lenga kina songso bolongola nanu kieto na mitema na bino ba congolais na ndimite nigérien nazo souligner o ghanéen nigérien mundele aki ko exposer ndeko na makambu ya boete po soki kasi mwana na zaki minere eza lokola ofundi ofunda ki deja le kina ngapo bakanga ye po azo abuse na mwana mke amwa mke a minere ta eza kaka coïncidence moko ndenge bazo balansa kabatu yo papa okanisi batu nyoso o mitakala na mango bima balinga yango okanisi batu o nyoso banzoto na mango emona na libanda est-ce que bango moko nde ba partager yango balinga yango te eza kaka batu na biso ka mitema mabe omona bazubo ba balanse yo neti koko ba balanse eza délire na ye bando sala na ena na ba petit chéri na ena kacha ndaku ba balanse na moko ya batu na ye kuta zo luka pe mutango tilelo po azana mwa confusion azo ebate nani une na kacha batu na ye aoki ko yamba na moko ta menace o ta osala banquete na ye yo kanisi yenda sepeli nango to sana bana meme ngata na mona ki ango na sepela ki na ote bino boye bi ndenge na kende ki na ina butu wana boye bi ango ta po kala zaka yaya boye bi ango ta eza malamu te to lingana eloko kaka o nga na ala tan lo bape a mingi te eloko o nga na yaki. E puis leki na ngai a kote liyo na live. Alingi kaka ape so konse o kumbi ye. O komi ko finga ye so ki pasteur a pa a pamba. Ya ya. O zaka na problem na fami o ba me kizembe ou komas. Petetre ngai o zaka na keto. Po ba ngwa angani. Ba zaka na miliete. E zaka kaka ngai. Lo ba na ngai. Enjo o sala kanga boye. O sala na zaka na keto na o evande langa la mutema. Na yeba. Na yeba. Keto wana. Po oyebi tina keto, mga mwona oloba, oyebi tina ya keto, petato zaka na keto na ona mutema po na nga, solo la na nga, iso ki pardon na kosenga, oke, okay. Ofande la nga, olinga ita kokangisa mwana mama na nga, po ba boloko ana, ya ba minere, eza ba prison mulai, me yo kanisa kike, mwana ana mwasi aza minere, aza na 24 ans, aza minere te, aza mukolo. To oyebi te so sali aki yangu la boule nini, po oyebi nga, ifalo luka nga. Nga na ebi ba garçon ebele na mboka. O babi makana ba minere. Soki na zaki na mutema neti yon asi. Nde na kangisa bango. Ba kongole ya s'il vous plaît. Babi makapela ba na eba kongolez. O na omo na penda na o kapasi mena olo bate. Po eza business la mate. Po so na lobi ba parana ba oke kangise. Na kufa na ngo. Ba za tala ebele na Angleterre. Ba na biso ba kongole. Ba tonton na biso ba kongole.
Et puis ba Congolais on a oh bah yebike nga la yebi soro ba Hollande nga ba yebike enjo akoya koloba na oloba na ngate na la ifo na oloba te ka ndenge na protéger na ezaka genre na nga ite mais soki yondo yebaka na sindo kangisa ba Congolais na nyonso mutu na mutu na vie na ye soki oyebi deja mutu okoya ta osola na ye pekisa petit frère mama mabo eza malamu te po osola kananga okyo memango na media kaka te po o ridiculiser mutu. Yo gagne à mon bébé, na makamu na bébé. Bon, ma vie, bon, ma vie, on va pas faire un bébé, c'est ça, on va mouquer. Oh, on va pour ma famille, on va faire un vieux, oh, on va faire un vieux, on va faire un vieux, on va faire un vieux, on va faire un Facebook, on va page, on va YouTube, oh, bébé, ça va famille, na oh, otonga. Les lots sont koufi, on va faire un kakanga, on va faire un peu koko, on va attaquer koko, on va déjà représenter la famille, na. Ce qui n'a pas la koufi, n'a comment la peka kayo, famille en moyo, ba congolo, bo komika, mitema mabe, bo koma konuka kaka, malaria, na omi ba congolais n'yon sote. Po ba congolais msous baza correct, mais ba congolais presque ebele ba koma na, motema ya kieto, konuka kaka baka mamuninga, konuka kaka maka mamuninga simba te, konuka kaka o simbi sabatou touche, c'est pas gentil. Na yena nga ko finga yo te, na yena nga pe ko manke yo te po ti siko yo, na manke na nga yo te, na olo ba na nga ka eloko o nga na sepeli na ngo te, toti kamite mayaketo. Salamu sala na yo malamu, ba actualite ya miye ezali pour le moment, ezala garso mo go a uti ko viole, eza nan me silite actualite wana, eza na ba Facebook parsi parla, nan olobeli ya ngo te, nan to yo kiyo na ngo te, biloko o to oluka olobela ya ngo wana. Et ça va quand même c'est passé la communauté là, oh non mais la montée kaka ya koko koko on va faire bazar qui mutakala te bazar qui mutakala te oh papa il faut changer, il faut changer parce que zala qui mwana mwana parce que zala qui mwana na auto mwana kuzi olingo cha bongo te po zala ngo grave to olingo cha te mais nga so na ye penda bona otala na mwana na mwasi o baby sa reputation na ye na na ye bi fio ke kokwa ko bala kai asala na vi mulai mwana ya bato ana mwana mukie yo tata bongo de o ki ko zwa si o expose o alerte ba tu vi ya mwana wana te nga na otala na koko te na otala na mwana ana basaka babana na biso. Oye ko expose ba tu nyoso ba ye la ke koko asala ki yebo e koko asala ki yebo. Ako ki po funda out. Ako ki po funda out. So ki lelo siko balobi ba lande la pe yo. Asana ye, asana miner te, asana jere. Nga la moni aidi na ye lelo. Nga la moni, po na saki na kanda. Kan sa teti na yebo, na otu wapara koko. Na saki na kanda. Me so ko landi pe bie, saki delir na ba ona ndako. Ba panzi ango ko panza kandige ba osambu saramita. Kala ya ba. Na sa sino loko alobate me na senga ki kameme identite na ye po na ye ba mwona ngo identite na eza nini. Ne na ye ko mwona zane na 24 ans. Ha mwona mukete papa. Oh ok sa mwisa. Le ki ande kona yo to solo la ka miye to pesa na kambote. Yo zaka na problem na nga na komiko banga kuto. Plasi yo yaka na kozala tena ko yaka te po oko kiko buwa ki la nga ta sistema ba Rwanda ya linzaka. Me nga na kosale fo. Ifo na ye ba problem o nga na blesa o na vi. Nga ifo na ye ba ngo. Nga ifo na yeba yango. Oh, ono so kopi, oh, so kipeno na makamu, osala makamu bele nengo sa wana, oh, nanu ifo landela. Osenga kata nzambe, naba problem na, oh, yo sala kanango, okomi ko expose akabatu. Musala ngo bongo te? Nga pena sala ki kroni fuati wanati. Nga pena sala yango? Nga pena sala yango na suwa peba dosi abatu bele, na ya nangona ki kroni fuati na ngate? Na yebi ma vie ba garçon belé a ya ma bé bo si mona na leki na yeko exposé garçon moko nga za camarade ya bana mibali na yebi ba na yebi buzo ba ya bana mibali e belé na ye na yala ngola ki kroni fort na ngate pa nga pe na za la ka pe na ki kroni fort wana na sala ya ngo mais jamais bo mona na ya ko lobela vie ya mutu moko boye na déstabiliser kaka non l'amour du prochain yango to lobela keto ngo yango to moni keto wana elati bato tala nanu exemple yeti nde kona biso Berlin babuki ye nini babuki ye salon o azoluka atonga salon ba congolais to koma na place na biso mala wana lobeli yangote na yo ki place lobeli makambu ya salon ya Berlin te ndenge babuki salon na ye abandaki kobongisa babuki bayibi biloko ba détruire ye viela nga olobeli yangote makambu ya malamu ya kolobela yango wana nde kona biso azoluka la biso place ya malamu lelo oyo Berlin jogo asela kabiso ba soirée ya kitoko to sepelaka
Abana qui prépare déjà mes salons à mes salons là et comme aller sous classe salon des stars na kati Angleterre babou qui en ol wana kutu olobeli angote wana toyoki yote olobeli angote olobeli angote toyoki kutu commentaire na ozo tata na olobela biso samedi c'était hier to passé qui la émission na des brothers des boss brothers et pas Will Mouken balobela qui en c'est ça l'amour. Mais toi qui émission ma ramsou mais à continuer il faut l'obat actualité oh ils ont se passé babou qui frère na Berli Djogo salon babas sa beauté alors bella qui a mon lobby et le retour le canet en haut dans la communauté et le retour le canet en haut dans la communauté hein ma comme ma colobella y a moi na y a bateau baso baby ça ma comme bande colo bango ba congolais wana yo lobité oh yo Monica ka ya Coco Arafat et ça Coco t'es là mon yo. Si ma ko, yo zakande na problem na nga ngati na koye bango place ozali na kotika ka verre na ngate na komela ka masanga place yo zate po makambu ya minene kuto ba Berli Djogo olobite makambo yo petite na biso na kotanga kombote po ezaka ka na ko mokili mobimbe yebi leki ya kamaradi na biso ndeko na biso ya mwasi yo totambola pe na eto mela leki na ya zudi bala na biso toyebi leki quand même to saki ne sengwa ke kuna mobale abuse na bala na wana olobia ngote toyoki yote. Toyoki yo olobi angote. Olobi angote? Pone mute mama be wwe. Pona nini mute mama be? Mute mama be. Pona nini? Koko asala o nini? Koko asala o nini? Mitakale belezo bimabima. Natikala komona ozwa mokote ole kisa. Olobe la ngonde ngolobe li ya koko. Yo zana problem nange za koko te? Nga yifona ye bango? Alo. Mo ka pena nou. Koko pe alo banan. Alo. Oui. Et puis ça peut message na onano pour na ngina kata batu ba yo ka pe message na o ponga na sina lobi na ngina kata yo pe passer message na o na tata oyo akende ki ko publier yo. Ah ouais, garçon là boy ya je na ngina bien. On ni na moni santé na ye pe pe de dans pain. Tanga moni santé mo to na boy. Ah mo to na ko na ko se te po ako ma na ko bo meta ma boko. Mais a zande maye de parce que ndeza bozo ba a continuer ba bozo ba naya bo na bi na minerte na minerte pete na to sa direct mona opi omani so sa ke nan basu ke nan ba jo na du kae na obare na ko peta ye na bomia na ko boma na ve bon omani ha na sa so na donc vous avez le calme na bi ke nan bozo ngo pa masu pa ndek na bino. Bonjour fidèle internaut de www.elengakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné, ba fan nyonso, ya Elengi ya Komba, Congolaise TV. Bonjour à mon boss, et on a la paix, ça rend vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jupekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jupekiama. Bonjour, je suis à la Comba, je suis à la Comba. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss bon te belé partout dans le monde partout où vous êtes partout vous Zulanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss wana na pesa vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis en train de faire des choses. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kozangisa ote donc na koko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.